gérer pe bazo dondo ba droit nande article 64 de la constitution de la biso et pesa peuple ngala ko atelemele bango ke ba ko ba benga ka politique cop politique un vrai cop il s'est fait que moi membre Félix Tshisekedi a vu cop mais alors la même chose comme ça c'est la diaspora comment ça nous c'est le Pas de membres de la société civile de la RDC, nous vous souhaitons la bienvenue au siège de la société civile de la RDC. Nous commençons ce point de presse en rappelant que l'année 2021 était il y a quelques jours terminée par la tournée triomphale du chef de l'État dans le Grand Kasaï, et l'année 2022 s'en est enchaînée, et malheureusement de façon un peu moins heureuse, pour ne pas dire tragique, avec la catastrophe de Matadi Kibana qui est venue s'ajouter à tous les morts que nous déplorons chaque jour des fruits du terrorisme et de la barbarie à l'Est. Alors ainsi, pour communier avec nos morts, je vais vous inviter à vous lever pour observer une minute de silence. Un petit peu interpellé par une information qui nous a été officiellement transmise par le porte-parole de la présidence de la République, qui a suscité déjà diverses réactions et événements auxquels la société civile de la RDC ne pouvait rester muette, à tout le moins, et dans l'attente des précisions des enquêtes en cours, émettre un cri de patriotisme et de soutien aux institutions de la République. Voilà le sens du point de presse qui nous rassemble ce jour. Et pour ce faire, je passe la parole à notre coordonnateur général, Christopher Ngoyi-Moutamba. biso bayi société civile ya République démocratique du Congo tosangani lelo mpona kopesa position oya biso pe ya peuple congolais alandaka biso na mayimatali nungu oyo tozoyoka ya batu balingaki basala coup d'état to bazwa bokonzi bakoyisa bokonzi oyo tozali na yango euta na milulu tosalaka pe bazwa bokonzi na makasi pe na mandoki ebyangami na lopoto coup d'état biso bayi société civile tolobi bo Congo toyebi esika touta pendant 1965 coup d'état esalema gestion to bokambi ya mboka na ba oyo bazwaka pouvoir to bokonzi na lolenge wana etikala kopesa nguma ya kitoko te pamba te pouvoir wana ezalaki obele dictature population atikalaka kozala impliqué na gestion ya mboka te pe ba liberté na ba droit ya bato ezalaka bafoué to bazali kondimela yango te tolekati na 1997 oyebi malamu lelo oyo bokonzi oyo toza nango euta na transition donc alternance pacifique to
batikala kopesa mela yango na mokonzi azokamba lelo na lolenge moko ya kimia et puis eutaki na milulu yango wana biso tolobi boye constitution oyo ya biso ya RDC ezopesa ngala na peuple congolais na bolandi article 64 ya constitution po ete peuple atelemela mutu nyonso to lingomba ya bato oyo bakomeka kozwa bokonzi na makasi po ezali violation to ezali kobuka mobeko likonzi bato yango mobeko wana elobi boye article 64 ya mobeko likonzi elobi soki bato bameki kozwa makanisi wana to mabongisi wana basengeli bazwa etumbu et puis esengeli bazwa etumbu na lolenge to na ndenge mobeko likonzi ebongisi na nsima nango tosengi na mokonzi ya mboka na baoyo bazokamba bainstitution oyo ya RDC balandela basala bankete malamu mpe na lombangu nyonso mpona koluka koyeba to kobimisa polele bato nyonso bazwaki makanisi wana parceke ezali makanisi mabe koleka tosilaki komona oyo bato bazwa pouvoir na lolenge wana esika emema mboka na biso Kongo lelo oyo koma na se na suka ya molongo bato wana bazwa etumbu ya makasi na lolenge mobeku esengeli nde tosengi biso baye société civile na peuple congolais l'état eza bino peuple congolais aza souverain na bolandi article 5 ya constitution mutu ata moko akozwa ngala na bainstitution te sans que yo opesa ye constitution esila kopesa biso nguya mpe makasi ya kotelemela mutu nyonso akozwa makanisi wana na bongo tosengi na peuple congolais atikala misongan ateleme parce que biso Congo toza eloka makasi tokoki kondima bowumbu te bapaya to batoyo baza na makoki te mpe bakoka te mpa basilisa kolakisa lolenge nini baza na makoki ya kokamba mboka oyo te oyo bayiba babotola biso nyonso oyo leta congolais akokaki kozala na yango tokoki lisusu kondima ta moke te bato wana bazwa pouvoir na bokonzi soki bazwi pouvoir na bokonzi bayeba lisusu konyata biso yango tosengi peuple atelema azala misongan totondi bilo botondi emema biso esika tozali lelo constitution oyo ya biso esila kopesa ngala na article 64 te soki mutu to lingomba ya bato bazwi makanisi wana esengeli peuple congolais oyo abiangami na lopoto souverain ayeba kotelemela bango akoki kosonga nsima ta moke te bango mpo atia bango maboko mpe bakonzi ya justice bayeba kopesa bango etumbu esika ya makanisi lokola bavandaki deja balingi etikali kaka baexécuté deja mobeku eza kolakisa te kozwa deja kaka makanisi wana kovandisa baninga mpe kolinga yango eza deja etumbu esengeli bato wana bayeba na bankete oyo nere azosala bayeba kokobisa bango polele mpo bayeba kozwa etumbu wana peuple congolais parce que mpasi nyonso oyo euta na bacoup d'état yango wana lelo oyo bato nyonso bazwi makanisi wana baza lokola balingi mboka oyo te nayoki mutuna moko na nsima ke pasi nde ekoki kotinda bato wana mpo bakanisa coup d'état mboka nini ezalaka na pasi te pasi oyo toza nango lelo
toyebi esika euti toyebi mpo na nini mpe toza na elika te kosila kotinda bato te balongwa parce que pasi eluti bakende kozwa manduki mpo bokweyisa bokonzi oyo nsima ya bokweyisi eloko nini ekozala yango awa 1965 mpe bangula mosusu na eloko mosusu tomona bazwi pouvoir bazwi constitution batie pembeni bakomi koya kokamba mboka obe na makanisi ya bango la société civile mais bapoliticien bango babengaka politique cop politique un vrai cop il s'est fait que moi membre Félix Tshisekedi a vu cop mais alors la même chose comme ça c'est la diaspora comment ça on se et puis déjà assis à préparer quatre de la CENI petit 2023 à côté de la Maraï on va s'en aller on a allez maman ça va tirer à Bongo pour constituer le dossier merci dit que les amis ici comme il fallait les ana batu o bamona ka politique ya solo bamona ka on la COP pour se positionner au buka lokuta pe kozwa bakoki to misolo odondwa nango yo na famille na yo libota na yo eza na bato wana eza na bamosusu oyo bayebi ke politique ezali makoki oyo esalaka ete bolukiluki esalema mpona peuple à se retrouver. Oui, ezala batu balobaka nde na monoko balobaka yango no ezali kop asalaki et tout ça kasi biso peuple oyo tokendeki kopona oyo tozwaki babulletin na biso totie na baurne biso peuple congolais to bayi société civile oyo tozalaki kolanda pembeni mpo koyebi mosala ya société civile tozala intéressé na maremanso oyo etali politique ya mboka na biso surtout na matali makonomi yango wana tosala bapétition mpona kolona bango emununda tolandela bamalumalu tosala tolandela makambo wana pembeni mpe basondage oyo tomonaka na eleko wana ezalaki kopesa déjà que candidat ya parti oyo esala 40 ans parti oyo ya feu Etienne Tshisekedi wa Mulumba azali na avantage azali koseme baninga mosusu mosuwa bamakambo oyo bozoloba wana toyi koyeba nsima c'est ntango bakei na Genève wana ezali mabongisi entre les amis et puis nde basalaki sikoyo politique na lolenge ya kop wana ya lokuta bakei batelemeni moninga na bango baroule ye bayokani na pembeni kuna na ntango tokokoma kuna yo bovote ngai oyo bakomi kuna mpe asali eloko mosusu epesi mpe koto oyo peuple atelemaka alobi te biso tolingi makambo wana te mpe bazongisaki masolo na nzela eza obele nzela wana nde tozolanda ti lelo yango nde ezotinda biso toteleme na boloba nini soki eza na moto azokanisake basalaka kop wana etali mais akozela ntango makonomi ekosalema na banzi akokende kosala pop na population te population mpo ayeba kopona bakonzi ya sika ye azela alors ozopesanga raison parce que bato oyo bakanisaka politique eza pop bamonaka ke réellement peuple aza souverain primaire te mpe aza na nguya te bango nde bamonaka ke soki tokende élection bango baza na ntango wana te bango balingi biloko moko soki bake boye bavandi basali cop soki bake boye basali coup d'état babotoli pouvoir mbala moko bakomi kogere mpe bazodondwa bato wana nde article 64 ya constitution na biso epesa peuple ngala po atelemele bango. Merci beaucoup, chers amis. Merci, Corbeau. Parce qu'il ne faut pas que le caméraman voit. Ça, c'est. Oui, vous avez déjà tout le texte, mais c'est pour que vous puissiez l'expresser en.